zuye longo toni si makiyaji. O toni si makiyaji kwa mwana mkewa yebi makamunanu te. O zuye suki na mtu otie yo wana oke egizi. Egizi ni yo keyi. Egizi ni yo keyi. To chiko saka na nzambe. To kima kanda ya nzambe. Nzambe basaka na anayete. To zongi la niba mama basako kene egizi. Soko tie peke kina yo. Zwa kitambana bomba yango tango ko bimande otie tango bima ozu kitambana yo zongisi to pia nzambe lokumu anda kuna ye to pesa misal basa na nzambe lokumu ke ya solo musali na nzambe na etonga na ye disiplina ya solo penza batosa ka nzambe kuna soko na coach kuna mutemezela ka pio na sepela ka mingi. Eko za malamu mingi. Nyo se za vanite de vanite bande konangai. Lelo zo salango po za makasi. Me lobe oza su makasi te. Oba do tala wana misu bo. Oko monta ya sapatu na misu. Oko monta ya lamba na misu. Oko monta ya periki na misu. Oko monta ya bloko abatoi na misu. Mwayoke esimba mwe ya tepo nini. Kolo ya beti beti yo. Njoto ilembi. Alo tango sa no makasi. Sale lanzambe. Tika bloko wana. Barabito kukarate. Abi. Tala, bozala mokili me bozala ta mokili o te. Diferansi fwezala, naba oye basambe la ranzambe, naba oye bazali ko sambe la te. Lewe ba pakane ba lekina biso, bazo seka biso. Tala be tonga na bango, oye bana ranzambe, tala be glis na bango denge zalaka. Soko otali angoboye, oyo kina mawa. Basuki ya kule, nyo se sa kuna na kati. Bale, bozo te ya batu, makamini bako zwa. Nzambe sala biso, batu mwindu. Na suki na biso ya mwindu, makama ya mwindu, nyoso. Melelo to linga ngo susu te. To lingi suki ya mwindu te. To lingi ya vere, ya jaune, ya blé. Bakule nyoso. To wala na makama mukili. Suko bonzambe za wapi. To wala na makama mukili. Bonzambe za wapi. Bo tika biloko bozo sala bande konangai. Kolo azo talabino. Tala tango to kome, kome ya mabe. Bile mwandenge na ndenge. Tala kuna bo mwini nge ba pese ba bimeni ba kuna na kati ya meki kuna ba pese nge ba bimeni ba kuna. Ba kwa hiko sambe la susu. Tali li kaki na Brazil kuna. Nzambe na mwabaza wako sambe la aziki moto. Nzambe adinisi mboka mbimba kuna na maa iba ndako ekule. Nana simba kiango. Muta simba kiango azara kite. Shalom, shalom à vous les enfants de Dieu. Na pesibilombote na kombo na Yesu. C'est bien moi votre frère, le pasteur Israël Nash. Je vous salue au nom de Jésus. Je suis précisément à Kinshasa. Naza responsable ya Ophelina. Jésus est mon papa. Na ye liboso na bino pour na représenter bino bana o bozomona na bilili pe ba difficulté to zanango. Na bana ki musala o ça fait longtemps ya koboko la bana selon ainsi dit l'Éternel. Mais ba difficulté les amis, difficulté y a loyer parce que tu foutes là et puis difficulté à foutre là-bas na Minerval pour te jeter au bandaki. Tu peux ça qui avance, mais tu calindam. Nazo banga que bana oyo bakata classe, bakoma na ngona sukate. C'est pour cela Dieu m'a mis au cœur na lancer message oyo na batunyoso ya motema malamu basunga bana oyo bozomona na bilili. Bana oyo bozomona na bilili ndambo na jeune rompenga ba ndambo victoire. Ndambo li mette et puis ndambo l'état pese ngai. Pour la bande kolanga nyonso ba congolais, bobi ba réalité nini to passer nango na mboka. So ki nga simple individu, ndi mi ko zwa bana o na bokola na ainsi dit l'Éternel. So ki l'état s'est décidé to mona sou ba fazer na zelate. C'est difficile ya o sala nga moko, c'est pour ça na zo lancer appel na bana nyonso nzambe pour na classe ya bana oyo, pour na loyer na bango, kolata pe kolia na bango. Na o senga na bato nyonso baza ki sensible pe baza na motema ko ba sunga biso pe ba salisa biso toza na commune ya Kalamu quartier Kauka référence ya monene tukanga mina université
Kimbangiste a venu comme on a dit, marin numéro 16. Numéro de téléphone à Bissot pour Nabato, Balingi va contacter Bissot pour Nabat détail Moussousou. Ils ont plus 243 89 72 32 229. Zamba Pambo Labatou Nyosoyo, Bako assisté Bissot. Merci. Merci Jésus pour la terre en allant. Pour la laquelle on a Christ, la Lissibiso. Penaton a zon, c'est pas un bon moment. Tika a tozon, ça a l'occupe, on boka naï. Bissika a vendu dans la boca, mon bain à papa. A pambola biso, le boko les animaux cousses. Pona cousimba biso. Tozan a poussé naï mon corps na mon col. Yende mon tambousé na biso. Yende mon kengeli na biso. Les hasards de la vie n'abisso, nous tous allés commona, tous allés au sala, les allés ma bonne sina en colo. Y'en a la zarane se romin, copé sa y merci, matang on yon son, mon combo naïs. Tout partagé, ni camboyo, na un cordier 13, ni cambo bolingo. Bolingo, oh yon colo a tiqué l'abisso, et l'eau comme tout y a à l'oba. To lingana de l'europe monguna koti a divisé biso a kaboli biso ko kabola a koti n e pa ya bolingwa longo li bolingwa koti n na mitema ya batu yana ningi to partage to tala nano ni ne le beli biso na 1 Corinthiens 13 merci kola zwa lokumu. 1 Corinthiens 13, na bandi, tout en na kombo na esu. Ata na yebi koloba minoko nyonso, ya bato to ya ba angelou. Soki na zangi bolingo, na zayi lokola mbunda, oye tchaka makilele, tongonga, oye betaka, pamba pamba. Soko zangi bolingo, oza lokola biloko wana mbunda. Mouni mbunda so bazo betango, pam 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 pam. Donc, ego yoka ti ego va ego bako tika ko beta eza lokola moto azanga bolingo yango tozali ko mona lelo makambo ebele po bolingo esili na mitema ba passe koti tozo luka lobiko me ozo tala simate motema nezala ka modele nini ozana bolingo to continue. Ata nazali na likabo ya kusakola maloba. Euti na molimo santo. Donc ata kuto zwa kaba profesi. Ata oloba kamino konyonso. Ata na ebi basekele na ye nyonso. Pe na zuma ele nyonso. Ata nazali na bondimi nyonso. Po na kolongo la bangomba. Pe kutia yango esika mosusu. Kasi soki na zangi bolingo. Nazali moto. Bamba. Tuzo ke na beglise. Tuzo ko beta tolo chaque dimanche to ke wana. Tuzali ko seka. Tuzali ko yemba louange adoration. Mais na kati na biso n. Na kati na biso bolingo ezate. To vandi wana kati tonga. Tuzo ba ennemi. Tuzo tanga Bible te. Tuzo Bible to balo na sima mabe. Bandeko. Et comment, madame, nous avons une église, nous avons une église qui est en train de se faire. Nous avons une église qui est en train de se faire. Mais, nous avons une église qui est en train de se faire. Nous avons une église qui est en train de se faire. Nous avons une église qui est en train de se faire. Nous avons une église qui est en train de se faire. Nous avons une église qui est N wana oye kote na mitema ya bato bozo sosolate tango to komi balobi na 3 ata na kabi biloko na ngai nyonso na bato bakelela ata opesi bato bakelela oye bango te bato bazanga ata na mipesi
po baziki sanga na moto ata o mi pesi po baziki sayo na moto kasi soki ozangi bolingo yango epesaka nga bolamu ata moke te soki ata koti na moto ni baziki sayo osali nyonso be soki bolingo eza te bandeko nanga yango ayande kle na biso bolingo yango leo na ye kopeta sete na likama bolingo to bunda to sala makasi to zongisa bolingo soki bolingo eza nango te ndeko nanga osala mosala ya punda bunda oyo ekobetaka loba na ntongo ti pokwa avant etika kobeta mokolo nango alongola maboko na mbunda bandeko nanga likama bolingo 4. Moto oyo azali na bolingo akangaka motema pe asalisaka bato azali na zuwa te amilakisaka te azali na lofundu te aboyaka makambo oyo ebongi te alukaka bolamu na ye moko te asilikaka te abombelaka bato kanda te amen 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 aleluya moyoki moto oyo aza na bolingo akangaka motema pe asalisaka bato moto aza na bolingo mosala na ye kokanga motema ata pasi yango ata bocoli ye ata bofingi ye ata ye akangaka ne kaka motema boyebaka balingami na kolo bazali bato ya modele wana bazali seka na yo cola na yo balobi azali na zuwa ata moke te azalaka na zuwa te amilakisaka te oyo nakende bona ndakisa ndenge ekoma lelo ifona bamonanga nasombaki eloko ya sika nasalaki boye makambo ifo bayeba ke osali leloko yebaka yango ozangi bolingo mpo okosala bongo oyo aza na motuka te oyo aza na ndako te oyo azangi elamba mpo toza komona na balabala bana ndenge baza kotambola baparan mosusu yo olati kitoko olati talon maputa kitoko me pembeni na yo mama moko azoteka nguba mama moko azoteka ndunda mama moko aosala boye aza na liputa enzuluka me okoloba kuteke nalongola ata $10 oyo nasombele ata liputa oyo napesa ye eloko te malamu yo oleka odenda likolo na ye oya kosomba biloko amona yo olataki kitoko bandeko nanga eza manque d'amour balobi na biso moto aza na bolingo alukaka bolamu na ye moko te amibosanaka ifo luka bolamu ya baninga asilikaka te abombelaka bato kanda te babi asilikaka te abombelaka bato kanda te okokozala na likambo na ye aye bosololi eleki me bato mingi bayali aza na likambo moninga nga naye tokoloba na susu te ntina liwa abon zela yango kasi oyo azangi bolingo nzembo ya boyebi akomona nzambe te me bozwa kokoma lokola kosakana yango na lelo na bito to partage teme nango bolingo 1 Corinthiens 13 elobi na biso nini tokotanga yango ntina suka moto oyo aza na bolingo asepelaka na makambo ya mabe te kasi asepelaka kaka na makambo ya solo moto aza na bolingo asepelaka na makambo ya mabe te me makambo ya solo yango nde asepelaka ntango nyonso alimbisaka bato amen ye alimbisaka atosali ye mabe akolimbisa yo alimbisi na ye avandi na ye mpo ye probleme na ye ezali na nzambe na ye ndenge atangaka liloba na nzambe atosa yango andimaka maloba na bango atiaka motema na bango akangaka motema mpo na bango ntango nyonso alimbisaka bato andimaka maloba na bango oye kosenga bolimbisi nandimi na ngai yo eza yo nde soko kosinga bolimbisi na yo eza likolo ya mbebo yo na nzambe na yo me nga nalimbisi yo nga nayoki yo nakokanga motema nazomona ndeko na nga na pasi non
nako sungae, nako salisae. Dimbi sanga na saye ki mabe, merci, nga pena limbi siyo na motema na nga mobimba. Yo kana wite, hein. Mbina tu osa kana nikambo lingo, ya nga bozo mwona ba pase bere na vi, osa la mabe, ozo ngusa bo mabe, poda nini, bolingo, bolingo, oyo mkole sa tikaka ye moko. Oya zangi bolingo, ako mwona nzambi te. Bolingo eleki, woyebi nzembo wana. Totangi na wite. Bolingo ekosila ata mokolo moko te. Aleluya. Nzamba za malamu. Babi bolingo ekosila ata mokolo moko te. So bino bokasi bolingo ekosila. Naba eni uwe bolati. Naba poison bozo wako tila bato. Naba mbasu bozo wako kubwa kila bato. Mamaladi ya ndenge na ndenge. Ozui mbongo. Okela wana nganga. Opakwela nzoto. Obokela wana maladi. Okibwa kala balabala. Po mutu wako lorota. Azwa maladi wala. Oh mdeko nanga. Oko saa nini. Avo saa lango. Tana likolo. Nana monyo. Nzambe. Ebi frère nzita. Video. Tango tia ki poison. Nzambe ya mwona kiyo. Nzamba zana video. Tango te ya ki mabe. Nzambe. Faya nzita nzamba pambula yu nzembo wana. Nzana koko nangali nga nzembo wana mingi. Chukubu tika ka televizyon. Ya lakisi. Mama oyu, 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 oyu. Meazamu kie. Nzo mwona ya. Banzembo mingi tuzo yeba. Izana tina na yango. Mokolo ezali bakotika kosakola maloba euti na molimo mosantu pe koloba minoko oyo eyebani te. Na witi, eh? Bolingo ekosila ata mokete. Bolingo ekosila ata mokolo moko te. Mokolo ezali bakotika kosakola maloba euti na molimo mosantu pe koloba minoko oyo eyebani te. Mokolo ezali. Mokolo angu pito zoliko kende malewe malembe. Bozo mwona bilengwa ndenge na ndenge. Me bozo susolate. Bozo mwona kaka bino boleki kitoko. Boleki na bilamba. Boleki na mbongo. Mbongo angu soki boye bota magi naona yebi na ngate. Nana bota magana mbongo. Nana kufaka na mbongo. Nyose tika laka na mukili. Ego yeba kutu yote. Epa yo lali kutu. Mbongo kutu ko yeba te yeyo. Ifale mbongo ila musaka bino. Me loko te. Kaka lulendu. Lulendu bo ningu tusa ilo banzambe te. Balubini nya. Pamba te, tukela nef. Pamba te, awa na muki tu yebi nzambe, kaka ndambo. C'est vrai, awa na muki watu yebi nzambe te. Po batu soba yibagi nzambe neba pasi uyu, uyu tuzo mwona mamitema mabe uyu kokoza la te. Po shak fokusa alika ubangi, ubite nzambe azo mwona angazana nikolo. Amwona azana video ya mnene. Oyo, azo mwona ngayi. Babina biso. Pamba te, awa na muki. To yebi nzambe kaka ndambo. To sakola wabobele ndambo. Kasi, mokolo toko zwa. Oye koka, makambo ya ndambo, ndambo ikusila. Mokolo yango nini? Point d'interrogation, sosola. Mokolo, yoka na zongisa. Kasi, mokolo toko zwa. Oye koka. Makambo ya ndambo ndambo. Eko sila. Ilo kutuzo zela yangwana. Mutu na muta kozwa. Oye koka na tango na ye. Makambo ya ndambo ndambo. Eko sila. Ako yeba nzambe na bosolo. Pe na tango yo. Mage wa pasi. To yeba keba zali deja. Uba tika nyoso. Bavanisa. Makambo ya nzambe na motema. Bolingo, kosunga, kosaisa, tozo mwona ya mango. Na onzi balobi, tango nazala ki mwana muke, nazala ki koloba lokola mwana muke. Nazala ki na makanisipe maele ya mwana muke. Kasi awa na koni mokolo na tiki makambo ya bana mike. Amen. Eza clear, tango zaki mwana muke. Uzawasa makamba ya bo mwana, tango koli, fwe tika. Bongo lelo kutu ekomi tango koli kutu ndeo makamba umwana eye.
d'être au monde. Bato ba koli me makanzizo kola te. Bato ba koli kaka buzoba na buzoba. Bolimbi sangai. Po eza pasi pe mawa. Bato ba koli. Bazo yo bate o nazo sa eza mabe. Ma, suko mayele eza wapi. Do yon anwa bike bunguna abayola Bible. Tantu za yeba na mike. Tuza ova na bebo. Ova nyo pene wana. Mama te yo kushu. Ova nyo kana kushu. Tam su tu su tambo yon de wana. Hey, hey, mwano yaka wa yaka. Me lelo yo toko mikolo. Quand on colle, sous oban la tibla mozipin de tote, mais de l'eau au couturier, maman mounene, azu zotun sotiki di banda, ponine, azo mon ami soun, isa bien, salité, nga bengango salité, yo maman moubimba, oyebi la télité, n'totamo la balabala, kakande mwa la basu vetimo zotambo la balabala, tomona ma kambout, siko to le bine. Bibe le bine. Tango naza mwana muke na osa makama mwana muke. Po omiyebi te osa mwana muke. Me tango so miyebi bande konangaye. To zonge da makama na nzambe. To banga nzambe. So gina beta kasete mingi na ba mama. Po ba mama bo osa la batu pasi. To uta na frik. Na frik eza yaki pasi po mwana tuta ya mwasi nyali banda. Mais le loyer makamba Europe est comme en Afrique. Bana pe bakumoleza ta lokola bana awa. Mais bana nyo sauté. Po ya nzambe bazola ta bango kitoko ya. Et siko te comme ka mode biloka milai milai ba roba milai ba chipa milai nzambe azwa lokumu. Po kola lobaki ndenge zaki ne bande ine ko zonga na tanga suka. Eko zonga fa mwana moto aya. Bana mikeli loyer bakumba mikolo. Bango bakomi ko se respecter ba mikolo bakomi bana mike na lo ba mikolo nyonso na soni na mawa mama azue longa dessiner mama azue longa dessiner ye wana kutulu kutu na église tala boye ba ke église esika ko saka na ngote église zali esika e santo ndako na nzambe to benga ngonda kuna nzambe na ke kuna pona lukelongi na nzambe po nzambe yo kilanga mawa apambola nga apambola libota na nga siko bi bozo ke na église liko na bozo ke ne fete bo luka ba fete luka bolinga ko chaba makiyaji bolinga ko chaba periki ya minene minene na mitu bo ke na ba fete na église te na église esika e santo ko kei zo kitambala linga na mutu na yo ha Tuzo nga nanu sima, tangu ba mama ya suwa zalaki nanu. Ha? Yubo ya mama kegizi mtu polele, pola lakisa suki nanga, pola nalakisa nini, nalakisa kitoko nanga. Meno, tu pia nzambe lokumu. Kozi pa mtu zali upesi lokumu paya mubali na yo. Toko tanga yango. Mais tu lingi yango te. Tu lingi oken église ko sento kena feti. Oken église fo oton sa bloka mato ya minene minene na mato ina yo. Non, elo ba bengi bijou, to ye bi yango te. Bijou, elo mo mu ke ya kitoko, zo chelet nom ke tia, zo bloka mato ina normal tia, o ya age na yo. Me ko tia bi loko te e mo na minene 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 minene. Donc ato zo musika bazo mona ke yo ala ti bloka mato yi. Ye mtala ti ba chelet to bazo kanga bakoko so ya tanga ya kala. Ezalaka bien tanga bazo kanga bakona esclavage, ezalaka bien ba chenu wana, ezalaka malam. So zeki malam. To beta maboko mais leo to linga suma solo wana te mais lelo ezongi na ndenge ya propre ya kitoko ba bimise bino nga minene minene na kingo bo bidiki ya una kingo yo na bimyo libyo za bien o zue longo toni si makiyaji o toni si makiyaji kwa mwana mke wa yebi makamuna nte o zue suki la mutu o te yo wana oke egizi ni yo keyi egizi ni yo keyi To chiko saka na nzambe. To kima kanda ya nzambe. Nzambe basaka na anayete. To zongi la niba mama basako kene iglizi. Soko tse periki na yo. Zwa kitambana. Bomba yango. Bomba yango. Tango kubimande otie. Tango kubima. Ozu kitambana yo zongi si. To pia nzambe lo kumu na ndaku na ye. Tupu sa misa, basa ya nzambi lo kumu.
que ya solo musali na nzambe na etonga na ye discipline ya solo penza batosa ka nzambe kuna soko na coach kuna mutemezela ka pio na sepela ka mingi ekoza malamu mingi nyoso za vanité de vanité bande kona ngai de lo zo sala ngo poza makasi mais lobe oza su makasi te Obadotela una misu, okomota ya sapatu na misu, okomota ya elamba na misu, okomota ya periki na misu, okomota ya bloko abatoi na misu. Mwayoke esimba mwaya tepo nini, kolo ya beti beti yo, njuto ilembi. Alo, tango sa nyo makasi, sale la nzambe, tika bloko wana. Barabito kukarate, abi, tala, bozala mukilime, bozala tamukilio te. Diferansi fezana, naba oye basambe la nzambe, naba oye basaliko sambe la te. Lewe bapaka ni badeki na biso, baso seka biso. Tabi tonga ya bango, obana na nzambe, talabe glisi na bango nenge zaraka. Soko tali ya mbwe, oyoki na mawa. Basuki ya kulea nyo sasa kuna na kati. Bale, buzo te ya batu. Makamini bako zwa. Nzamba sala biso, batu mwindu. Nasuki na biso wa mwindu, makama mwindu. Nyoso. Melelo tolingango susu te. Tolingi suki ya mwindu te. Tolingi ya ver, ya jaune, ya blé. Bakulea nyoso. Tola na makama mukili. Siko bonzambe za wapi. Tukole na makama mukili. Bonzambe za wapi. Botika biloko bozo sala bande konangai. Kolo azo talabino. Tala tango to kome. Kome ya mabe. Bile mwa ndenge na ndenge. Tala kuna bo mwenye nge ba pese. Ba bimeni ba wakuna na kati ya mek. Kuna ba pese nge ba bimeni ba wakuna. Ba kwa hiko sambe la susu. Tali le kage na Brazil kuna. Nzambe la mwaba za wako sambe la aziki moto. Nzambe adinisi. Mboka mbimba kuna na maa iba ndako ekule. Nana simba kiango. Muta simba kiango azara kite. Tozo ngele nzambe. Tusa maki damoku. So ito yuna bolingo okolo yuza tikele abiso. Tokoko sa kabilo kutoko sa late. Puma loba wana faito sa ila kongo. Eva nakati ya mitema na abiso. Moto nyoso na mukili azara masumu. Tosa laka masumu. Muta zangi lisumu azate. Kastoza na kontrol. Sala lisumu. Telema. Kwenye na chambre na yo bondela nzamba kulimbisa yo biloka mukili o munguna bimisi yango ezo kokosa biso yo mibengi mwana na nzambe bibele bibino bozawa mungu wa mukili biso ndo tola kisa example pa ya ba pakanu me toko tuzoko kango te mukili ezo mela biso tuzoko kango te so batimo pakanu wana batina yo mundimi différence exacte tant que mon papa ne vous allez un peu bien pas aller dans ma coquité mais yo mon dieu donc yo et vous allez donc ils sont battus au moins destin kaka pour la nini bolingo dans colo et yate toye binzambe kaka mouke toye binzambe malamute toye binzambe yatanga passi tant que comme j'en a passé comme binzambe sali sanga binzambe sali sanga benga kande diable yabo sali sanga kubo benga binzambe te pour binzambe bolingi yate. Po soko za malamu, bidoko nsa mukili, eza malamu pona yo. So, mwenike ebebe liyo, ndio kimi paya nzambe. Okumo yudu kwa basala nzambe ya kubonde la pona yo. Ataba bonde liyo, usala tepo, nzambe zota la motema na yo. Uguchu wapi, oye awa inikima, po usala bezo ya ede. So, ki ede te, uingako ya na yo te. Yepi nzambe ya biso la sali, lobliba kusala na yonko, akuzonga na yipo, ayoka kate. Bazo te ya bino butuna moi, bazo te ya, obako te ya, malamu bino bo finger. Tala yenenga nzuluka, tala yenenga beba. Na nzuluka wapi na nzuluka te? Bosa la babiloko ya na bafeti, na iglisa ya nzambe, bandeke, bo tika biloko bosa na beglisa wa nzambe, ya nzambe. Eko sana na pasi na mutema, okotala bwe, ozoka pasi. Na enti mutema imine so nini kuna? Tokotanga yango. Ndenge nini tokokoza ya nakata itonga? Tosisa nanu wa? Buko toko zwa na Timote. Toye bande nini. Toko oza na kate iglize. Toke na na 12. 1 Korintien 13 12. Se bongo. Siko yo tozali komona nzambe bobele lokola. Na talatala. Tozali komona ye polele te. Tozo mwona nzambe kone tutara ilong na talatala. Nanto mwoni ye polele te. Kasi mokolo ezali. Toko mwona na bilongi. Amen, amen, amen. Moko yezali toko mwona na bilongi na nzambe. Soki bo yeba kangote. Eza lakuta ata okufi. Po msa wabobo nso la kufi nanga. Ata okufi oko mwona ye.
okomona ye elonge okomona elonge ya nzambe siko na ye binzambe bo bele ndambu kasi mokolo wana na koyeba ye ndenge ayebinga. Alléluia. Oh, kolo isa zwa lokumo. Se bongo, siko tozali komona nzambe bobele lokola na talatala. Tozali komona ye bobele. Tozali komona ye polele te. Kasi mokolo ezali tokomona na bilongi. Siko yo na ye nzambe bobele ndambo. Kasi mokolo wana na koyeba ye ndenge ye ayeba ngai. Balebi, makambo misato ezali awa na mokili. Oyo ayeli biso bolamu ya seko. Oyo ayeli biso bolamu ya seko. Makambo ni misato. Nzambe, kotia motema na ye. Kotia motema, babi, biloko misato awa na mokili. Oyo ayeli biso bolamu ya seko. Kondimela nzambe, kotia motema na ye. Pe kozala na bolingo. Amen. Na kati na yango misato oye eleki penza ha, ezali bolingo. Na zongeli oyo avant to kena biso na deuxième partie. Makambo misato ezali awa na mokili. Oyo eyeli biso bolamu ya seko. Kondimela nzambe kotia motema na ye pe kozala na bolingo. Balobite tuza na en. Balobite ke to linga mokili. To tia motema na biloka mokili. O soko omichida ngo zomu na kukomi kitoko. Njoka nebo komi mabe soko bo ye bakatela lo bakatujo uko. Biloko wana ekomi sakutu mabe. Po longoli yo na identite na yo. Identite na yo elongwe. O sali badini wana. Yo zomu na kukomi kitoko. Ne lo babasi bazo mwona. Pour aller mimbali ba osala ngote kaka basi kaka alors que moi si azaraja fleur nzamba sa episode façon mususu ka nzamba sa ya biso to zaraja ki tokwa ndenge mususu oyo kutu mobali akoku kokangote oyo leto zomona ke bala mbali biso zonga bako mabasi soko otali film boy bi otali photo bala kiso oyo mwana azaki moi so moi mbali ko ndimate tala masumu ndenge wana. Toti kabiloko tozo sala. Bolingo. NT. Kolo sa tika yaso bolingo. To linga na bolingo ya solo. Elba fay pa kardit. To linga na bolingo ya solo. Na mitema na biso. Nde toko mona nzambe. Nzamba zwa lukumu. Pona lele to suka awa. Lobito kende, ndenge nzamba kumemela biso susu. Mwili mwonsa zwa asunga biso. Na nyoso tozo yoka. Tozo ngela bolingo. Biloka mokileza pamba. Monguna azo kosa. Yango mwone tango ya suka. Sugi mwasi. Amibongi site akobimate. Kere kota na magazin. Keta nengi ba yosu mabilo kwa mama kiyaji. Metanga kalizagi bongo ten. Mama zika poudre na ya pembe wana. Atina ilongi. Pona mwoye. Abimina ye. Azumu waka bote atina samisu. Nga na yebila yika andengu wana. Nga pela zako lingela bongo. Mwa waka bote. Tia waka bote na nga. Na bimina nga. Mesiko yo. Na kuka angu susu te. Pona yebi, nzambe nanga alingi nini? Nazala. Kasi mokidite, mungu na pete. Baya na nzambe, buka nga mitema. Fubo ye baka tango za ya nzambe, mungu na kubundisoma kasi. Kasi, kubangi lokote. Nzambe pambo la biso esika. Tuzwa mi moko na moko, makilala yesu ezinga biso. Azala na mokile zala kate. Nzamba yebi biso na bakombo. To pambo la mana makila na ye. Na kombo na Yesu. Amen.